cap. Okay. Nous avons déjà notre invité. Papa Nkosu. La bosse est là. Il y a corrigé à chaque fois. Papa Nkosu, nous allons prendre d'Angola. D'Angola, oui. N'Angola. Oh là là, heureusement que vous êtes là sur le plateau. Il est le chef spirituel de l'église. Non, mouvement. Du mouvement Rouen. L'église, les églises, c'est pour y poser vous tout cas, bâtonnier sur la base. Ah, ok, mouvement, vous voyez, vous. Il y a l'obi qu'on a eu. Voilà, l'obi qu'on a eu, mbote papa Nkosu. Ah, mbote mingi, de coca lombo, moi, nangai. Oui. Et nous, on peut na. Dans des gompoïs. Pour ce qu'on a eu, nous, on a eu. Et si, quand vous allez, on a eu, aux angélines d'oïe à Mundele. Oui. Parce que vous avez dit, aux angélines d'oïe, il y a Daniel. Longona bande ko balandi banse na bisika bi bozwami mbote pe longonya na bino. Papa Nkosu kala to ebaka ba minere nde banaye ko developpe mboka. Erto vandi na groupe na nini na conseil na biso ya émission Notre Congo. Totali ezalaka na pratique moko population erbo ebeta ango kara po mutino so ani na posa po azwa mbon a kanta fois ke ni na bureau. Et le Congo va te bêler, va bêter à Kara, et ça bongo agriculture, to bisala ya bilanga. Tolini toye ba, nenge nini, moussala ya bilanga, et koki bongo ko développe et kolonabiso. Tokoli qui a été, tant que ba moussala ya bilanga, mundele aya bomi bino. Pour pambate, ceux qui bokeyne magamba kokoma, et ça mundele nda tinde ki bino na moussala ya koma. Tata kele li kolona se. Yambo muta za la ton tete za la basala ki mabele. Na kati na mabele nde nyoso ezale. De bongo, oyo nyoso ya musumi. Eza na kati ya mabele. Eza la minere. Eza, toto bengi mabanga talo. Bisale lo nyoso. Eza na kati ya mabele. Tango tozo lo bela bilanga. E bongi toye ba bilanga musana na ngoni. Pona oza la na bomo yi. Konoza na bomu yozaka na biloko misato kolia komela na kopema wana ndezo sala moto azala siko moto po alia akolia nini pe moto alia kapona nini moto akolia biloko oyo ekotonga nzoto na ye kasi ekoko bebi sanzoto na ete moto akomela mayi ope kotonga nzoto na ipo pamba tena kati ya moto azali na nzoto ya molimo azana nzoto ya mayi azana nzoto ya musini. Pona mupepe, azape na posa pema mupepe ya malonga oyeko pesa ye bomoe. Na bongo, milona ezo sunga mutu. Po ako kakozwa makoki. Kasi soki lelo tolingito lobela kolona musala nango. Po pamba te bongito yeba. Bato nyo soyo balingi bazwa tango. Po baka nisa malamu. Po tina na bangwe mona na nakata mokili. Esengeli ba tonga nzoto na bango. Voilà. Ko tonga nzoto na kolia na komela na kopema. So fota la biloko nini esengeli kolia. Bongo. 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 Ba formolo mingi mingi. Bongo. Sikoyo tokolona. Kasi tokolone la wapi. Tango mundela yake. Eloko ali boso ya salake. Akangi mayele na biso. Na religion. Makiyele nano li boso akangi na religion. Nde sika bomoni mundela yaka na Bible. Oyo ngana boya kabayindo botia confiance nango te po mutayaki nango mayele mabe na bible zana sisa likanisi bongo botuna mutuna ko bungisa te tango akosi mokondi oyo azalaki na tango wana mundela weli kozwa mabele tango azi mabele ekomi ya ye siko lokola komi mokondi ya mabele ya bayindo nde sika wapi moyindo akomi mowumbu na molimo pe mowumbu na musumi. Tango mundela zala kia, biro, zala kia ye. Kasi po mundela zwa, mkita, mtombwa, amata, ati ya ki moto mwindo na kati ya musala. Ati mwra pe abalo la mabele. Pe bongo, amisale la, oya zala ki na, zala ki posa nelo kwa nenge tatamo ke latinda ke, mundela zwi batu ya mayele, wana nyoso bazaiko sale ya biro kwa bayindo. Oyo esala ki bomo ya bayindo lokola bouta ki kolanda wa sango Leon Saint Moulin Leon de Saint Moulin oyo ayebi mboka na biso
lokola poche na ye aleki na bino moko ba kolomboka soki lelo bolingi boye ba masolo ya mboka na bino bokende otune pa ina bango po ye azo pesa po nyoso boyo ki wana mais alobi likambo ya bwatu alobi likambo ya mabele tango alobi likambo ya bwatu ete bwatu eza eloko ezali 1000 ans ya mbumundele aya komuna mokili na biso bakuta ki biso tozalaki komisale la misala yango ezo limbolete tango mundele azu mabele na biso akomi mokondi ya bisalelo na biso na bomoi na biso na bongo milona ezalaki malamu mpona ye po mundele abongisi bomoi na ye biso sikoyo tosaleli ye suka na yango abomi mosala ya bilanga po epai na biso moloni bozo benga ye paysan na kimundele mais pas une bango agriculteur mais on est quand même un plus un peu tracteur tel que ah tout le monde dans son souffrir pour le rappeler bon n'a pas quand même moins un plus pour que article mondel article ko sala te loko moko malamu pona bisete ah bon exacte ata moko et puis loko mon papa en parenthèse quelque part au lobby mondel a eli biso bible tout ce qu'on a ligne na yebo pour fumo kimbango pe tu reviens à kama kama nzambe tout oh il y a bando se référer na nini kuna mwa histoire wana ya ndenge tu yebe ba sonepe to yeba e fi mama para da lava pe chrétien zo rappel la baptême est-ce que boye ba ke yesu kombo wana ya yesu eza Jésus kombo ya ba romain kombo ba tinde la ka yesu la ka Emmanuel akuti colonisation ya ba romain yesu pe assemble la ka na lingomba ya ba romain oyo bazale ko sambe la Poseidon Zeus pe bongo na bongo kasi tango atelemi po asala mosala na ye oya yaki ko bikisela Israel mokilite kasi Israel nde yango wana ba Rome bakangela ye pe babomaka ye lolenge moko mfumu kimbangu akuti mokili na maboko ya ba mindele ba chrétien esengeli ya kota ne teni yango tango abimi chiko abandi ko limbolela batu maye mondela yaki ko kosela biso na kati ya Bible tale sika wapi mondela kangiye pe abomie na bongo moto alobelaka komba mfumu kimbangu akoki jamais koloba Bible ze loko malamu po Bible yango ekondanaki kangi mfumu kimbangu etumbi yaki mpa vita vo foto utilize nini kasi nalobi bino na lopoto bolobi la tradition orale precede la tradition écrite ebongo siko nalobi ezala Yesu akomate ezala Mahomet akomate bozungi likoloba motindami ayalaka na nkoma ya molimo ayeli bino sango bongo nsima baye baza pene na ye bakosala nini bakokoma yambo nano bazokoma yambo nano esengeli boyeba nano sango nini mfumu kimbangu ayaki na yango ayaki na lobiko ya biso bayindo tozonga na boyindo na biso toyekola boyindo na biso nde tina wana atindaki na manaka oyo asalaki alobi motei akoya po atangisa batu bayeba mokili ewuti wapi ekomi wapi eza kokende wapi po pamba te soki boyebi mokili te lelo ntango babeti lisolo balobi ndakisa babantu bantu nsima bakoloba semi bantu nsima bakoloba nilotike bakoloba otanto pe boshima bokoyanola bongo nzoka o wana ezali mate elongo bani te po pamba te ezala boshima ezala mundele ezala chinois bango nyonso baza ba bantu po pamba te bantu elingi koloba kaka mutu pluriel bantu bongo siko chinois aza mutu te aza mutu te eza kaka mpona bakabola biso bakabola biso biteni biteni nde bati baokuna ba bantu ba semi bantu donc semi mutu otanto boshima biso botali bakombango kolongola kaka bantu oyo euti na nkota na biso boshima otanto nyonso euti na minoko na bango pigme pigmentation de la peau omoni ebongi malamu toyeba malamu malamu touti wapi tokomi wapi tozokende wapi papa kusukoni toyeba tolingi toyeba toujours na sujet na biso ezali agriculture ndenge nini mosala ya bilanga ekoki bongo kodevelope république démocratique du congo oyo ezali mboka na biso et puis bilanga ngo bako osala ngo na ba terrain ya lolenge nini matondo mingi po tosala bilanga malamu toyeba nanu ete eza lipamboli pamba te
na mosala nde okolia batie bokasi na kati note elenge kasi mabele nino kolonela mabele ya bonsomi oyeza ya yo soki nano zui mabele te ato lobi developement to kosala ngolo lenge kan to bunde tumba ya mabele soki to zongeli mabele na biso sika to yebi na mabele na biso to kosala na yango nini Esengeli, kasi kelasi, bako zoyo banda na maternelle. Te okomi na université, ovandaka de 8h ti 17h. Osi omesana ko vanda. Nzoka kotanga cour oral ya maloba, eza ngonga misato. Ko banda soko salingo nga misato ya kotanga oye tikali opemi muke otongi nzoto oke musala popamba te moto aye po sala musala moto aye te po sambela moto aye te po avanda na biro moto aye po asala musala molimo ya moto ndambu ya bato bakokende na biro oyo bazo tanga makabiloko bino bozo sala oyo bazo koma e bele ni sofo bakende na musala musala ezaka bilanga te na kati ya bomo ya bato basusu bakosala misala bakolona bakolona ebele po bato balia ebele po pamba te tango boko bunde tumba eloka liboso bosengeli kosala mabele na bino po bomoi na bino eza wana bobokola mbisi na bamayi na bino bobokola nyama na mabele na bino bobokola nzete milona bo milona babokola kango bolona ya ebele ya mikala mibale misato te kasi mikala monkama na monkama koto na koto nde lolenge wana soki tracteur ezali te bokozwa nanu ya mbonini ata ngombe bokangi ye boti nzete na sima boza kotindika ngombe po tracteur euti na ngombe nde bongo bakoko na biso nde bato balakisi kolona na kati ya mokili tango ozolona eloko nini bosengeli kolakisa bilenge bolongola bilenge ezaleli ya kolata kitoko bolakisa bango te bomengo eza na mabele ndakisa tokopesa soki oloni nelanga oyo nano mwana oyo aza na mbula motoba to sambo to zomi malala nyonso ya kolia na mbula oyo mbuma nango ya kolona ango nsima ya mibu mitano akozala na banzete boni ya malala ebele pe bambuma soki ebandi kobota ekopesa bomengo te mbila nyonso mama asalaka mosaka mbuma nango tata mokeli atiaki mpo ezongaka na mabele ebota nzete ya mbila banda bamama babanda kosala mosaka soki bambila nyonso balonaka ango na bamboka lelo mafuta ekozala ekopesa bomengo te ekopesa mbongo te ekopesa misolo pamba te kolona nde ematisi mokili mobimba chinois mati na loso nanu yambo na mbisi naye na Etats-Unis kuna po bamata bayaki kolona nanu madesu biloko nyonso bazaka nango mposa biso pe bato ya yambo balonaka eza biso kasi eloko ezoboma biso kaka ezalibadernierbayaki bapremier na bacafe kotanga kafe te loba na bomoi nyonso tozalaki bato ya yambo sikoyo tokomi bato tokomi bato ya suka papa nini fo tosala po tozongala ra wana soko olobi kafe kotangaka ntango mundele te po bato ebele bazosala mbeba wana ya koloba ete congo azalaki premier producteur ya kafe na 1945 congo azalaki premier producteur ya cacao na 1935 wana Belgique mutu azalaki premier producteur ya kafe ya congo mpona bolamu na ye congo tina sikoyo toza kaka ba grand producteur ya fufu manioko na kwanga oyo ndambu tozolia po pamba te consommation ya congolais kolia ya congolais ezali mingi kowuta libanda bazoboma yo na kati yango wana bandeko na ngai soki tokobundela bonsomi te ekozala na biso pasi po pamba te tala ndakisa balobi ebola na nini na equateur balobi ebola sikoyo soki mbisi ezoya bazopekisa te mbisi na nyama euti na equateur eya te sikoyo mbisi oyo ayeli na se ya mai oyo ayeli na se ya mai bayekopeshe na kinshasa sikoyo ye ayena ebola te mai ya fleuve oyo bato bazosalela zongo zongo ya bato ebola sikoyo ezoya na kinshasa mai wana ezoya bazomela sikoyo o wana ebola ezoya te
waneza mayele mabe yambo bazolu ka mission eza makamba lokuta po pamba eza te basala kaka bongo po bakoti sela bato na bango ya mabe o bakoya kosala biso mabe lobi pe bongo sima nango bakopekisa biloko ya te tango biloko ko ya te bobo kisela na sinisa soki bobo akina mayi nde bongo sima na yango bango bakoya kotekisa ba Thompson na webele na biloko zo uta di bande bele bo fungola miso biso to kosenga boye soki malade monani tous na ministère na biso santé batinda pe expert congolais ba minganga ya Congo bakende kotala soki ya solo eza bongo ezali te dernièrement ministre passé bovandika ka boye bovandika ka boye boyoki dernièrement ministre ba technicien banani ministre ba bengi na ba technicien mindele batu balobite mais ce soki tozali ndenge nini kaka fièvre salemi awa na Congo kombo nango marbure essayé bani kuna pa bamindele o bango bazama kasi na ba recherche biso kozanga ndi na musika na poto ayebi fièvre ezalia yende mutaye na makambo wana et puis okomona bilili yango bazongela kango kozongela bino na tuna bino kikoka ezala ka contagieuse maladie ya koka mesoko meli kisi na tuni kaka motuna meli kisi ya kombo ya bokoko asirite motuna na ngeza bwe soko vandi pene na koka okoiko koma pe koka to mwana koko zwa kikoka esale makate me yo kasi ko le kambalobi mwana ya zwi vaccin te hein virus na ye ya kikoka e koki ko pesa mwana yo a zwi vaccin alors que kikoka eza contagieuse mwana na yo bibe so makambo oui, ma camarade a folie à monter, mais folie au yo yamon teye la bisocida. Donc, yamon ina le banabino, hein? Comment il va de conan, la passe la montée mandingue na yel le plateau ya télévision. Passe pour la ligne, passe pour pambate. Tozo bunde la licamba bon somi, batuna batu batambo la canabila tana bango. Le lo o yo yo biso to lingi tozonga na boyindo na biso. Mundele singele a futa nyongo. Mbongo wana c'est ça. Mbongo. Voilà. Mundele fasse ngabiso pardon. Po yemo kwa ndima ki ayaki na centenaire wa na 2007. Senga biso pardon. Te asenge pardon te kasi ayeko yebisa. Ke senge li asenga pardon. Baboma biso. Bakosa biso. Bayiba bomengo na biso. Pona maye bango bayaka na yango nde yango biso toza konyoka mela boye. Mindelo babomi yaki pa vita. Basango. Na mindele babomi ya vitankanga babomi mutalumumba mabeni oso na pasi nyoso tozo yoka eza mindele na basango lelo ekomi na tango bayindo bavande sika moko po batale pai ba wutie sika bakomi pe bakende nini tokoki tosala pona bomo ina biseza la malamu mindele lisusu na basango o komite laïque batelemi babanda ko zela bo biso tika motema mabe hein tozo se trahir entre biso papa muzamba kanisi malamu ngana koti ya sese na ke ko zairio kwa mbruye tene tene wana po pamba te motema mabe uta kana nzala motema mabe uta kana nzala mundela bo biso tozo boya ko ya ngo wana ngo tozo kufa pe ya ngo to lingi makanisi ya ba kongole fungwama ete na lelo ba ko kosa biso te makila ya ba koko na biso ba mope oyo ba bomaka pasi oba yindo bazo yo kapona mupe komite laïque soko bimisi batu na nzela okokuta bakoko okokuta makila bakoko po pamba te toza konyo kwa mama kasi ya makasi ya makasi lelo boya kosakanela batu boya konyo kwa la batu et puis bogleki boza koloba na kombo ya peuple bino ba politicien 58 ans ba politicien bokanise la peuple ne sika nini bino moko boke bo vimbi mabumu na bino bole bo bandi ko kende ko zo bambongo e pa ba mindele boza ko yapo bo tia desordre na mboka na biso toko ka komona te liboso eloko nini to sengeli ko sala te bande ko na ngai distraction e leki makasi yango wana mupe kota kaka na likambo ya 2007 ndengo yaka ko senga bolimbisi ndima pona nini ko bomba mana simo sali susu komite laiki na yo oya lisusu ko sa peuple te tozoni okoma pona président Kabila tozoni okoma pona président Kabila te po pamba te mibu tuku mitano na mwambe nanu tozwi mabele te kolona eza mabete kolona nde eza eloko ya malamu kaso kolona ela wapi politike ezo ya kobebisa soki kimia ezali te tokobonga ndenge nini chine lelo ezwi développement bozo kumisa bango me bachinois babundaki bachinois bazalaki na bonsomi bakei kolona bayeke bokola
bazui papesi valeur ya mutuna mutuna tina nena katina mokili boni boni bisole le komika ka population evandi ezo mela masanga ekena mabina bakena balosambo ba politiciens ba ye ote ngenge zali boye bino peuple tozo lobela bino balobela peuple payi wapi bakote la peuple payi wapi depuis peuple abundaki makambu ya independance boye bisangai eloko nini ba politiciens basala soki penza ya solo ba politiciens balingaka peuple oyo oyo azo nyokwama lelo politiciens mokota ko kende na mindele po kende kozwa misolo aya ko tia désordre c'est au contraire ba ko sangana na batu ya majorité lelo na zolo ba bozo landanga mutu ya sa koti na bitumba ye wana nde ba ko sungaka omoni lelo ba chinois ba poni Xi Jinping ba pesi ye mandat ya libela pona nini po ba monite etumbo ya sa koti nango ya ko bunda na ba américain wana ako misati na suka po chine ko malikolo makasi koleka lelo Corée du Nord manaka wana même tina Rissi boye baka baza ko sala manso balibite yo fozo kaka manda na yo oyoyo po na oko ba aussi de salikani si siko yo biso to na kati ya bitumba balingi teto zongela mabele na biso balingi teto zonga na bosomi balingi teko futa nyongo na biso balingi teto landa manaka oyo ko bikisa biso nzoka toza na centenaire ya 2000 ya 1921 avana 2021 toza na risque soki 3 ans oyo biso bayinde to kokisi likambo ete tokozela ti 2060 pona centenaire ya indépendance ya 1959 na 1960 si manango 325 ans bande ko ezali awa te ngambula misato etikali to sengi ba politiciens balongo la distraction bazo sala la ba défilé ko kosa na komba peuple nzoka bazo lobela mabumu na bango na eleko oyo bazala na bomoko ya ngwana nazo senga peuple congolais azo landa ngai na libanda lokwa na kati politiciens kosa bino te to contraindre bango na koyokana bavande sika moko batale pa ito uti ne pa ito zokene lelo botie belection boya kaka boy bamsusu bandimi machine bamsusu baboyi machine ekoya kwa mbruye kaka batu bosala kaka bongo nzoka bozana ba makanisi mabe oyo ba mindele na batu na bango ba bombi na CCC pona nini lobby peuple alako se retrouver a raté occasion na 1971 maye malekaki kaka bango ba bongami ba ye ba tie ba désordre to raté 81 to raté 91 to raté 2001, t'as raté. 2011, t'as raté. 2021, t'as raté. T'as continué, t'as parlé le même langage dans la réalisation. Proposer justement un élément moko sonore avant de poursuivre. Notre société. Et je constate qu'aujourd'hui, il n'y a que le marxisme finalement qui a apporté une explication un petit peu scientifique à cette exploitation, qui était cette logique de dire il y a dans ce monde, des capitalistes dont le seul but est d'exploiter des gens et faire des milliards de bénéfices. Et d'autre part, ces milliards de bénéfices ne peuvent exister que parce qu'il y a exploitation. Montesquieu disait « derrière chaque fortune se cache un crime ». Mais c'est vrai, l'argent ne vient pas du ciel. Si vous voulez avoir beaucoup d'argent, vous devez exploiter des gens. Et ça, c'est quelque chose de pas logique. Et je crois que tous les hommes politiques, comme Patrice Lumumba, comme Laurent-Désiré Kabila, comme d'autres dirigeants dans le monde, comme Hugo Chavez aujourd'hui au niveau du Venezuela, sont des dirigeants qui disent « arrêtons cette exploitation, croyons dans les forces des pays du tiers-monde, croyons dans les forces du monde du travail, des travailleurs en Europe ». Et moi je crois qu'aujourd'hui, on le voit, le capitalisme arrive en l'impasse, cette crise économique aujourd'hui. Donc moi je vous dis, elle n'est pas terminée, hein. La Grèce est en faillite. Donc le pire est à venir. Le pire est à venir, il faut le dire, en Europe sûrement. Pour les pays du tiers-monde, cela dépendra dans une grande mesure des pays du tiers-monde, de leur faculté de dire nous, nous croyons dans notre avenir. Des pays comme le... Ok, voilà, on a Isaïe Ndeko, n'est-ce pas, Raoul, la bande qui est un peu, qu'on pèse un peu, situation, parce que là, tu as n'est-ce pas, moi, climat politique, na Papa Nkoussou. Alors, réalisation, ils ont préparé ce élément sur Raël, Raël. Bolanda Ndenge a ça équipé commentaire naï. Alors en entendant papa. Les éléments sonores. Donc ça la moi commentaire mouké. Oui. De Raoul a zolo ba malam. Pour confirmer vraiment ma kamboyo. Yango a zolo ba été. Ben impérialiste nde ba bomi mboka na biso. Et bongi malam toye bisango population. Mboka ezo kufa na libanda.
bon manco biso bato toko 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 zo mokano pona destiné na biso pona lobby na biso mikano wane sengele zo ma awa population nda nyoko amaka ba vimbi mabumu eza ba politiciens ba kamati ba ke ko vandela na Kalina Gombe esika oyoyo mundela tikela kibango biso peuple na cité to kufa kanzala lelo oyoyo ba yen lokola ba, ba mundela bongisi manaka na yen po biso toko bakozala baumbu mabele na biso eko bakozala ya ba mindele ndelo lenge wana bazwi ba politiciens ba che bango wana bakobanda kobendana biso peuple to vandi na minyo kona pasi dollare mataka franc congolais kitaka ba bebi sabamboka na biso tolia bisuka dendo na biloko akopola jeunesse na biso emi pesa ka mingi na balosambo ni sika ya musala makabo oyo bayena yango po basale la biso biloko ya tina. Ok papa nkusu yango me tozolanda elemo dans le bail tout à l'heure tokozunga opesa biso moyen parce que zamba ndeko belwa zolanda lokiranse bande ko mabuluki azotuna me distraction ba jeune ba kota lelo ba masanga ba turbo ba nini est-ce que wana peto mundele ye kaka zoya réponse zoya papa nkusu tolanda nanu elemo ya ndeko rael. Alors le bilan de 50 ans d'indépendance, de soi-disant indépendance africaine, il est pas beau parce qu'en fait il n'y a pas d'indépendance. Donc tout ça c'est des mensonges, c'est tout sauf la vérité. Il n'y a pas eu vraiment d'indépendance. Il y a eu un simulacre d'indépendance, mais une véritable indépendance c'est revenir à ce qui existait avant le colonialisme. Qu'est-ce qui existait avant le colonialisme? Des ethnies, des groupes qui étaient des nations, car chaque ethnie est une nation, et qui avaient des frontières totalement différentes de ce qui existe maintenant, des religions totalement différentes de ce qui existe maintenant, une culture totalement différente de ce qui existe maintenant, qu'on voit dans tous les détails, la façon de s'habiller, la façon de se coiffer, dans partout. Et tout ça a été colonisé. Et donc, à la décolonisation, qu'est-ce qu'il y a eu? Il y a eu un simulacre de décolonisation politique. Ça veut dire que les frontières qui ont été décidées par des gens qui n'avaient jamais mis les pieds en Afrique, quelque part en Europe, qui se sont partagées comme ça, comme on partage un gâteau, ils se sont partagés l'Afrique, Kama, en disant, bah, tiens, vous les Anglais, vous aurez ça, nous les Français, on va voir ça. Ils ne sont jamais allés voir sur place et ça donne des divisions épouvantable qui crée des guerres parce que certains pays voient une ethnie au grand pouvoir faussement démocratique qui a été mis en place par les Européens et d'autres ethnies comme les Hutus et les Tutsis qui se trouvent dominés, qui se trouvent maltraités par les autres, qui sont mis au pouvoir par les Européens et donc des génocides et des conflits terribles qui n'en finiront pas. La seule solution c'est le retour aux frontières précoloniales, aux traditions précoloniales, aux religions précoloniales, à tout ce qui était avant. Également dans la façon de s'habiller. Quand je vois des ministres et des présidents africains et de Kama habillés avec le costume cravate décolonisateur, mais alors leurs ancêtres doivent s'arracher le peu de cheveux qui leur reste et se sentir trahis. Quand je vois ces ministres-là qui sont habillés en costume cravate, il faut qu'ils reviennent à la tenue traditionnelle africaine. Pourquoi copier le colonisateur qui est venu d'une façon sanguinaire piller l'Afrique, prendre les ressources, esclavagiser les gens? Et voilà que les ministres et les présidents africains qui sont censés avoir mis la différence s'habillent comme les Européens. Ça, c'est une trahison. Déjà, c'est des traîtres à l'Afrique parce qu'ils copient les Européens. Il y a quelques leaders africains qui ont le courage de s'habiller d'une façon africaine. Et tous les autres sont des traîtres à leur culture. C'est absolument inadmissible. Que lorsque on pourrait dire, avoir la fausse excuse, que dire c'est pour plaire aux visiteurs étrangers, on s'habille quoi? Alors, moi, j'ai jamais vu le président français ou le président ou le premier ministre anglais, quand des chefs d'État africains viennent, s'habiller en africain pour faire plaisir à leurs visiteurs. Donc, c'est deux poids et deux mesures. Mais la base de tout ça, c'est, je crois, le plus bel exemple, c'est Mao Tse-tung,
qui, la Chine était également colonisée, comme l'Inde, comme toute la planète colonisée par cette minorité minuscule européenne, qui par la force... Il y a un peu prophète. Si il y a un franco-juif, il y a un message qui est singulier à l'Oba solo na Mokili, et que Bino Baindo est singulier à Tebolanda Mindele parce que Mindele Bayaki. Bakosibino na bonzambe na bango okoki kosambe na bonzambe ya bamindele te bo considérer ba frontière na bango te et puis kolula mundele ezali trahison bozo sala na Afrique ndenga limboli na ba ndenga biso to imiter ba ndenga la di travail pour trahir Afrique donc ba kokola biso bazo commit donc la souki ba lobi me bana pour trahir nga boye pour trahir parce que christianisme wana yango mte boma ba africain bamindele wana bayeba bomi ba koko na biso ndenge nini bino bokende ko lula bango bokende ko landa makambu na bango eza lokola tu ko yepe papa ngusope eza mon eza pe ni lo leta bamindele te na lobi pour trahir quelque part lobi ngai na lati à l'africain bazé nzambala na mais ko ba dessin lo mon mundela ba kispe mo mayele na te mundela ba kisite po awa Tambo, Lyon, Mokonzi Azamba. Il faut que tu aies un peu de temps. Mundele, Lyon, Yoka, Yoka, Zela. Boyebi, solo, ya nini te. Tango, tanga, jina kelasi. Est-ce que tangi, saki, oke, Boatu, nde mama ya Masua. Est-ce que tangi, saka, oke, biso ba yinde to sala ka boatu 1000 ans avant Jésus-Christ kaka lelo ba mususu bolandi yango tango biso to yaka koloba ke Afrique ezala ka développer to sala ba char de combat to sala mutali bo sala ta bilambe za mutu mwindu na pesa to pesa ka verset biblique ye ka tango de 3:19 ti na 20 ndenge na Bible papa ero tangi da Exode 1 na lobi moyibi foka ngai ne lokola na lokho kote lié d'abord na kati après on découvrir on koki ko réparer moto kate ce qui est bien côté papa kusunde korel tout à l'heure na speech nae a lobi été vraie indépendance eza avant colonisation population a ko ko retenir nini na lité yawana na lité yawana to ça sa lobi kaka futu kate to zonga na boyindo na biso to boya makambo ya mindele to boma ba frontière ya ba mindele nde bongo to koyo kokenda liboso moto bo na nyonso ya mindele ya malamu ezate nyonso mwa mete loko nina malamu ya kinamo ngana ninganga boye bisanga ke za moko boye bonga ta kudle ti deve ne ba zola ya muta ye nango bonga na ya kinamo to hunda sala ki yoka est-ce que boye bi ke evolution scientifique et ça le mina 18 18e 19e na 20e tiko avant 18e siècle to kota na mukile zala ki ndenge ni mais africain sans colonisation sans esclavagisme boye bakate esclave africain batuba ke ko sala développement ya mokili mundela yene loko moko malonga te et loko mundela yena ngolo kutana muyibi konyo kola batu azui yo africain mutasali fizé hein asala ngwa partir à kansonda fizé maté kei et comme il est le connaît. Ah, ça n'est pas ça, Kansonda. Ce qui monte les athées, développement Mokili, les athées. Nous avons écouté Sali Mokili, Ache Moui, Moto. Nous avons écouté Ali Bouma Mama, Moto. Ce qui Bobungi si Moto, Bobungi si Nyonso. Yeba Malam Mouete, Moto Katozo Tambola Nango. Moteur Yayambo Moutasala Moutou Mouindou. Ce qui est aussi sur le téléphone. Mais oui lokola ba pesa pesa bango ba prenote mayena ba combo original le dongwe ndaki sa net téléphone 200% ni mutasali yango ba patate na 71 mais ko le papa nkosu na banzi malheureusement mais unité sili ici li ko mo message oyo ko ko pesa www.africara.com bo ko mona ba invention ba yindo ka c'est lokoto lingi to lo bana ba congolais bolandi mundele témoin ya mundele à l'objet indépendance et acquitté, les simulacres et indépendance. Donc, tout le cas, vraie indépendance. Alors, pour tout le cas, vraie indépendance, il faut tout le monde en habitant à l'indépendance. Il y a le 4 janvier 59, où Mundele a violé le 11 juillet 60 et Sikawa Pibasali sécession katangaise. Alors, le les abongo, peuple congolais, a zonga les sous une hymne national, uni dans l'effort. Il n'y par le sort, il n'y dans l'effort. Tout sangani n'a pas si tout sangani n'a boka, si tout tombe le longue gumba makala, tout yé bisa Belgique, n'a pas mindele, ba ya négociation, ba fouta biso nyongo.
et ba politicien toye bisabango bazaka kan obligation moko ya ko vendre sika moko po biso na bango to décider nini to ko sala po na lobby alors basenga biso pardon ya 58 ans tout à fait élection ekozala te yambo ezala na tina ba se réconcilier na bolamu ya ba congolais bolamu ya ba indo bongo to ko kitondima élection po na nini Toboy capitaine général azala remplacer na capitaine général ya prison na tang tozaka kana kata prison to changeaka ba capitaine général sort na biso ekozala kaka ya passe mais to buka mire ya prison to bimana boloko bongo to décider mokonji ekozala po mokonji fa banga peuple na ye akoko banga ka mindele te alors yo peuple po koko benga ka mindele te eh boya boya kolongole na biso muto te il faut bo soutenir nanu mokonji na bino azongela nanu bokonji na ye oyo bokasi na ye ezali bino peuple bo bundi Ya ko ebisa bino toko sala bo poto bonga lobby soki ya bongi cité lobby bon. Wana toza biso na biso nde toko yeba nini ko sala mais soki kaka mundela zana na loboko ne awa eza liwapo na biso yango na zo senga bino bola muka to simba na maboko na maboko poto okay, bibi sango ka okay, biso voilà. bola muka mimi kalombo nous allons terminer quiz de la semaine et avec Patricia Kaimbe c'est l'élément